Bonjour Président Freddy Kameleon, bonjour. Bonjour Ndeko Mopandi Sango.

actuelle ya république démocratiue du de congo ezotambola malamu eh, vi ya motu oyo toza ne na motooy ya mboka abotami na nzungu ya politique azali mwana oyo banda na libumu azala deja politicie yango moni santé politique ya républiqu dmocratiue du de congo ezali stable eh, sofke eza na bamiselekete ya mikemike oyo bazali manipule eh, par banguna ya congo nde bazali kosala mwa ba, babrui nitil mei apart sa nyonso eza nango correct wi bakozala d accord na ngai bazala daccord te koma mwana mboka felix antoine thisekedi chilombo banda aye na motu ya mboka biso tu omoni lelo oyo okomprendre ke rwanda nde moto azali kobundisa kongo bango o babimi na mpwsa soki ezalaki e deazalamo te tongai toyeba teke rwanda nde abundisaka kongo grâce na ye lelo banguna nyonso ya kongo babimi na mpwasa e ezali rwanda nde ezali kobundisa kongo paront eh, rime oyo eleka ezalaka kaa arbeleobe pe s na bango

le chef de létat félix antoine tsekedi tilombo ntango azwaki mboka ya kongo na maboko ye idée na ye ezalaki ete 9 pays euh, voisin oyo tozal nango ndingandinga bazala bapartenaire privilégé cetdie biso na bango échange me euh, commerciaux échange mme ya amakambo ebele ezala vraiment privilégié batha banzela batonga baroute parceqe toza baafricain biso nyonso mi lelo nde toyei komonake bato wana baza na mauvaise fois contre mboka na biso bango bazali kaka wana mpo na koluka kosala piage babima premier ya baproducteur na monde ya bacoletan ainsi de suite ya biloko ebeleebele mai chef de letat alobaki 9 pays voisin bazali bapartenaire na nga privlge mpona Afrique est se développer et quitter Libéso. Qu Afrique est se développer et quitter Libéso. Mais pourquoi pas à l'époque où il y a Joseph Kabila, tu as quitté vraiment quelque territoire, comment quelque village, on est tous en otage, par baï rebelles. Mais aujourd'hui, dans votre pouvoir, tu écoutes, tu écoutes comme Macambo, on nous a poli, poli, tu nous commandes que les locaux boulangan dans quatre angles, sous contrôlé par baï rebelles. C'est comme si bien nous voulons un complot, la balkanisation de la République démocratique comment on en merci boku ndeko na motuna na yo na ozali eh, mopanzi sango ozali journaliste ya eh, investigation biso nyonso toyebi ke na baregime oyo eleka ya ndeko na biso auti koleka oyo ngai nalinga kotanga kombo na bango te mpona kofula bango oyebi koma dirigaki mboka oyo eh, na este wana ezalaki vraiment bateritware ebele ezalaki ocipé na maboka ya bandeko na biso ya rwanda parapport ya ndenge hef de léta fetilombo akoti torecupere etandi ya monene na maboko na biso etikali kaka baresistance moko biloko moko ya mike oyo bango bazali koseme batrouble mpo na kosala piage na kati ya congo don ntango ozolobaki na ntango ya ndeko kabila bateritware ezalaki ocipe te entouka ngai vimen na ndimi yango te mme bato oyo bazali kolanda biso bakoboya yango na ntango yakabile ezalaki kutu pirke oyo toza lelo sikoyo nde tozali kokende vers la fin toluka tosilisa makambo nyonso wana mboka na biso kimia ekota toute etandi ya république démocratiquengooza surd superficie ya rkongo ezali vrim normal te eza dej eh, moi divisé parcee lelo drape ya rdc na bunagana ezalaka flote te mwona mboka fredi owi ndeko na ngai entoukas ngai nakoyebisa eloko moko na kati ya kongo gerre toza nayngo ezali gerre ya bamatière premiere oyo encomplicité na bato oyo tozali kobenga bademi daka parcee et seso des commercant bango objectif na bango ezali commerce akoma na mbongo ebele yango tomoni lelo oyo bato oyo ozotanga oyo bazali kobundisa biso bazali kopie baminere banani bayaka na bango banani bayaka na botina bambula awawa lelo oyo oyo tomoni hef d état major awa tomoni oyo ministre affaires étranger ansi de suite banani ba bayaka na bango se si bato oyo oka ya ba regime oyo eleka bango nde bayela biso makambo wana dailler na 2009 ntango armé roandaise ekɔtaka awa na république démocratique du congo biso nyonso toyebaka na opération umoja weto est-ceqe ndeko na biso ya mandefo azalaki président de la république te sazalaki 2009, 2009? opération aumoise aweto azalaki président de la républiqe e ntango bakoti bake tina fi fond bake missio na bango ezalaki ba, ba sedirige vers kishishi kishishi ezali place oyo bango balinga basala poursuite ya minere oyo Eh, na, tozali kobenga piroclor oyo ezali na mine ya nsomi kivo cete bango batooyo ozotanga ke s dia bazalaka malamu mpo na mboka oyo bango nde bazalaka eh, komplice ya, ya biloko wana susi na bango ezalaka bakende ba basala piage wana piroclor bato ya kotuna ngai ezali minere nini ezali minere o ezali kosala fabricatio ya fusé ezali awa na république démocratiue du congo e basukaka wana te basedirigeaka ti ozoyoka masisi masisi bazali kokende kosala controle ya mine na biso ezali kobimisa colta bango oyo biso tozali na 60 ya réserve ya colta na monde melele oyo

yango mwana mboka felix antoine tisari tilombo chef de letat ayaki asololaki na bato nyonso alobi bamatière oyo okoki obomela ngo mpe bato te oyei na sncérité nyonso na va normal système ya 5050 cetàdire 50 oye ozwi biloko osombi biso tozwi 50 present. yo mpe ozwi 50po me bango balingi bongo te balingi babomaka bato comme setion de sanguinaire susina bango eza kaka makile tanga yango moni basecomportaki ndenge wana e, biso le chef de létat félixe at tsaki tilombo alobaki yango na este alobi ngai soki lsaji ya kota motuna nga ange mpona ata eteni yamoko te na kotha yango nde ozomona lelo oyo na este bazondongwana soki otali meme euh, yer euh,

mpo baluka ndenge nii yakobomaka bato yo ozolinga armé congolaise ekanga maboko il faut to se défendre bos barebeledno wazalendo bazali bazal bandeko bakongole oyo bango balobi te biso tokobundela mboka na biso bavolonté batelɛmitibord

le fardecsmbla koccdkopesa vitamine o bai oup rebelle oyowazalakuta terrer na ngambo a bam23 pe nangambo ya kigali te na ngambo ya kigali ezali bandeko mosusu barwande bababi te biso mboka oyo biso na bacongolais toza baafricai tokoki kobomanaka te mpona intere ya n individu gagame nde bato mboki na ndenge namakambo na, na bisou, bango etali biso te etali bango biso tozali kolobela kongo mboka na biso soki esengi mme sacrifice supreme mpona kodefendre yango tokodefendre yango yango ngai na félisité bandeko na biso ya bawaza lendo ndenge bazali kosala mosala na bango kitoko donc shef de letat lobi biso nde toza boya te etene ya mabele kokende te daler pour votre informatio tozwi bainformatio awa bagénerox moko na ngambo wana bakorompe bango na misolo na ngambo uka ya baeste kuna okay. bacorompe bango na misolo mpo baluka ndenge nini ya kodestabilise arme na biso mpe bakɔtisa insécurité na ngambo wana babomaka bato tozal na bainformatio nyonso yango tolobi boye biso

alobi il fot mettre fin lobby, chose, boy, na bateatre nyonso wana yango biso tolobi monusco kala nyonso azalaki wapi mpo na kosala offensive e tango kaka yei kosala corp wana ya spingbok pourkui bagenerou mosusu ekomi o te guverneur militaire bacorompe yo boye na boye e babengi ye boye donc baza batraite baza bacomerant bayaka mpo na kodefendre mboka te basali soki ba, kombe des anées yawawa batikali jamais kosala offensive bakosala ngo kaka nde sik oyo wana ezali téâtre ndeko na ngai to passe na masolo mosusu le chef de l'etat azali wana mpo na kotha stabilité

les... Premièrement, nous Moïse Katumbi Azali congolais par documentation. Par documentation, comment ça C'est-à-dire que le passeport congolais. Mais Kila Katumbi n'est pas congolais. Comment ça Oui, il y Mais moi, vous avez que vous

moise katumbi ye moko ayebi yango conscience na ye akokosa nyonso mapas consciance na ye aza kongole na mokanda me na makila akongole te moise esaint commercant moise ndenge azalobaki azwi misolo abandaki kofeire voyagise bato na bajete insi de suiteazwa şey mbongo a, a, a sparse, bazi mbongona poliieazoai Zimbo... moise katumbi akozwa mbono moise katumbi ye na papa naye libota mobimba ae ba pesher baanda kotekamakayabu meis wi verifier informatio wana azwi mbongo wapi moise katumbi abandaki kotekamakayabu aza nee pesher ayei koluka kokree kobotola bato bamine koluka kozwa bacobalt oyo abotolaka ndeko na biso moko ya kasae euh, le noe ha moyambo aloba yango nde azwa so misolo kobotola bamina bato kote, eh, eh, ba, ake koteka bamatière premier lelo oyo tii akenda lisus kocomplike ndeko na biso mse lepere euh, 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 ance présidet de a docratiue du congo ake kokomplike akangi mme babie na ye alobi ngai nabimisa mbongo mpona kofinance bino na mandoki moise katumbi abimisabongonneamandoono azaap epi mandoki asomba wapi akanga biloko na biso nazambi yango ye ya, akoma na misolo oyo ye azoloba eza mbongo nayteabongo ya mboka ntango azolobakinaee bato na baion nga nazwa mbongo kala oyebi combi de fo apa secrede asali

A un grand politicien, a Sali, Babissika, Neng neng, Papa Moïse Katumbi, pêcheur, a tiré la grosse leçon à mon côté. A quoi soutenir par rapport à quoi? On est là faux débat. Problème c'est que Moïse Katumbi a préparé pour était na pour n'accourir dans élection. Moïse Katumbi préparation la banque qui va ba créer une stabilité pour n'accourir dans le dialogue. Et le coup, il obisse au côté a la quoi accordé yango t. Moïse Katoum si, n'est pas populaire en République démocratique du Congo. Il est, est un joueur. Mais il est un politique innocent. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi de Chilombo, a tamboli presque Afrique, le monde entier. Avant de tambour, il y a un il Moïse Katoum. le chef de l'État a eu des diplomates, en de 2014-2015.

Le chef question. de l'État ça là ont pour n'arroser décision y a passeport. que c'est une décision te hein où est à décision te où est à théâtre de chez nous Moïse Katumbi travaille pour Joseph Kabila Moïse Katumbi travaille pour qui pour Joseph Kabila là, Papa où on est à théâtre bah quand il y a la réunion une messe noirs une là maganda na ensemble daler omonaki bamarshe elekaki a ya so disa oppositio wanda amona teke fcc na sia lamuka ya bakatumbi ya bandeko fayul ensmle baz marche ensmble wana eza hatre bayebi yango ke nde tokokena électio awa katumbi azw ata 5 te fayulu ata 3 te mokweke kutu donc nayebi te so nalobanini wana eza théâtre de chez nou tokokota na deba wana te

akoloba eloko te biloo mosusu tokoloba ngwaka te akoki koloba eloko te fa akanga minokɔ na ye lelo oyo tomona miracle oyo meme jésus atikak kosala te namanana mokili moto lelo tomoni masango ebongwani ekomi université mapone eleakende koreponde akende korepondre biso makambo wana naza wa te mpo

il y a une il a c'est qui est mis en va souffrir, a à la terre. Qu'est-ce que c'est la venue par là? Je pour Non, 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 non. <laughs> faut pas dire ça. Il eh, y a un groupe théâtral, euh, soit disant parlementaire de déclaration wana. <laughs> En tout cas, c'est qui? bande un papa

toza na mwana mboka morineou asalaka mosala toza na mwana mboka benjamin toza na mwana mboka vice président ya benjamin toza na baparlementaire debot ebele oyo bakei misala ngai moko oo naoyebisi awa pour votre information nazali engagé na occ nazali coordonater ya baparlementaire debot ya distric ya chango motu aoboy yangoaza te Parce que tant que vous êtes de vous. Vous engagé parce que vous êtes pro-Kabouya. On vous voit toujours avec les Kabouya. Pro-Kabouya, Azalakati, Le secrétaire général de l'IDPS, il est là pour tout le monde. Azali, secrétaire général, il a battu Azali, secrétaire général, il a battu Azali, secrétaire général, il a battu Nyonso. Sauf que Bissot, tout respecta qu'il à parti commença par le président de la République lui-même, Félix Antoine tissagé tilombo qui était ainsi de suite. Le chef de l'État, le secrétaire général, le secrétaire général, le secrétaire de le secrétaire général, le secrétaire général, le secrétaire général, président de la République, Félix Antoine tilombo ans. secrétaire président de la République, président de la République, président malgré une aya na motu ya parti sele secretare a général ier yo olingi ngana saa nini e e, e, bato wana oyo e ozomona wana ezali bato oyo balekisi tan na bango mingi na kokende na banguna ya parti mpo bayebi ke force ya udps ezali na e, mutu oyo azali kogera ango leseretare généraliseabuya nde bazali kopesa bango misolo baluka bafragilize ba ye mpo na kodimine force ya mokonzi amboka félix antoine tiseke tilombo

biso nyonso tomoni koma le président de la république amuye maiyo na ye mpo na koluka stabilité kota na république démocratique ouais li like, congo asalaki d ans na ndambo kaka bakoka jambe o kuna o ngai fonatuna autorité morale o ngai na depandara na yemai o ansi de suite totamboli bongo na bongo d an ya bongo un année encore na ndambo ya covid mais aresir ko maintenir pays na niveau oyo tozali Il y a un peuple congolais derrière le président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Thierry Thilombo. Il y a Azali numéro 20, bientôt là, il y a 85%, 15%, 3%, 2%, et ainsi de suite. Et puis, il y a un peuple qui n'a pas d'idées de paix en particulier, derrière le secrétaire général, Augustin Kabouia Mounabou, il y a Azali qui a la fierté d'idées de le l'éloïe d'idées de paix, il y a

dédicase na nga pa na ye parceke nakoki koleka na etando ekete sakena pesa bato yabongo lokumu lelo oyo bato oyo bazali kosala fierté na kati ya ministere oyo bawarior ya mokonzi ya mboka fachi beton mama samba na kati ya lukunga oyo azali ministre ya mine azali kosala fierté ya mokonzi ya mboka lelo oyo tobosani te kende toza awa toza na bato oyo Na ya Moamba Oyo, Bahusala Susu, fierté Oyo, oh, Bahubenda taire, deux députés na Simonaba Mboka, Honorable Augustin Kabuya Chilumba, Aka 47 Oyo, arobimana plus de soixante-cinq mille voix, arobenda 15 personnes à Simonaye, donc euh, merci beaucoup. Oui, oui, te papa molière euh, biso tutoyebi ndenge afonktionaka nayebi te na klasse na, na place ya bato ya groupe théatrale obie naoloba mingi te antukas nasukiwalamerci boko